Bonjour, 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 bonsoir na heure nyonso boza nango. Tozosenga bino nyonso bambote ya mingi na bana nyonso ya libanda. Vraiment message oyo nazo transmettre na bana nyonso ya libanda oyo bayebi nga te, nga komona nga Philippe na Facebook na Papa Bio. Donc nazalaka na Cameroun mpe na Yaounde, tokutana biso nyonso mpe bamosusu na bamelila mpe biso nyonso tokutana kuna na bamelila na baseuta ti yango nde tobengaka bana libanda, totamboli baafrike nyonso. Donc message na ngai naopesa kaka le 17 na mois de août 2024, biso nyonso tokutana na Cameroun. Donc ezala événement moko, donc rien à manquer. Donc tokutana biso nyonso kuna vraiment. Le, na répète, na répété, le 17 août 2024, soki Nzambe akobomba biso mpona baépidémie oyo ya bacoronavirus. Donc tokutana biso nyonso kuna na Cameroun. Eza nango je moke, soki tosangani biso nyonso, tokokutana na biso bomoko. Check naa na volant na autopiste, 120 km à l'heure, naokende boulot, nabimi mwa retard, nazokende boulot. Vraiment tokutana, bambote ya trop, bana libanda nyonso, bomoko. Merci na bino nyonso, ciao.